Nde ya mona na 5000 dollars tosala nango nini? Toza na besoin présence ya moto oyo bien 5000 dollars. Yaya na aza na voyage oyebi. Atika ye po semisa makambo su pona ba ni pona mbongo. Aza yaya na yo. Famille oyo. Oh. Yaya na nde atindi ngai. Mais kasi mais te mweba. Lokola Corneille Jérôme Kabila aza na mbongo. Yango wana akoma zoba zoba. Bozalaka baluba. Osala makambo lokola bangala boye. Ye nde alekisi ki pauvreté. Azali yaya na yo. Moto aza na mbongo aza moninga na yo. Kaba bato quand même nini yango. Bato oyo obengi bato na feti oyo eza feti ya masolo kaka ya famille mibale bongo ekomi tie na bato bando benga ba invité boye likambo nini. Nayebi ye te, nayebi te soki bosana ye. Kiker, charisme, charisme, kiker. Ah, yo. Ah, kiker, yo, yebisa yango wana. Mais, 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 noko, noko. Mutu nde eza kofonctionne. Oyo nini naza komona na kati ya ndako na ngai nzambe wani. Bon, papa, mama, mwana kasi tozelaki yeyo aye awuti epai ya banoko na ye kokoma na yango. Ye nde moto aye na mbongo ya libala, kasi mobali nde tozozela oyo akobala mwana na ngai, ye aza wapi? Te mamu, mobali tokozela nde yeyo. Kaka, ebulogis Singa ya bato, singa ya bato oza komona te ozoloba te otikali kimia mpo naloba na Naza balasa na komona yo. mobali yango alati nanu mabati maneti mabata. Te, babalaka boye te, Kikel, babalaka boye te. Bon. Bobimisa kasi mwasi tomona ye. Oyo makambo mikolo, yo. Eh, yo. Papa, bino bolakisi biso ya bino. Ya biso mpe ye wana. Mwasi oyo bino bolingi bobala nde Mwasi yeyo. na biso yeyo. Boni kokabola boye, kopesa ye tukende. Tosolola se bokoyelanga eloko malonga mais ole boyelanga ta Papa oza maloba mabe. Boyelinga ta Oza fou. maloba mabe papa. Na regrette. Mane mama sila bapesa biso mwasi oyo te baza kokosa. Ebongo oyo bino boye nango nde bobengi ye mobali. Oyo boye nango ekotya eza kobaluka baluka nde wana mobali. Nzambe biso mpe abasa malonga tozanga mibala ya obala vraiment. Eh. Ubanda kala. Naza complètement déçu, déçu, déçu. Samantha nakoki kokwaya na mabele ndenge naza wana kwei mpe nakufi mbala moko. Botikala na libala na bino. Botikala. Oke boye ndeni. Libota nini ekotisaka kaka ba blessure. Blessure Michel. Nga nakopesa rapport ndenge nini epai ya banoko na ye kuna. Colonel Mwimba Jerome akozela Papa, rapport. kende olela na ndako na yo, ha? Kaka kosala matanga te. Ntango eza kojila boye po biso mpe tobanda kolela po yo omoni lokola biso tobimiseli yo chichingichingi yo nde oye na mobali ya zoba ya bolola awa. Mamu Titi kofingela nga mwana nga te po yo mpe mwana na omona mpe aza ba réseau eza bien te. Ebo ya bino aza kolekana lekana oyo eza salon. Ya bino bakokani te. Yo moni yango lokola eza aveni aza akuti boye abimi boye omoni yango akomi aveni abandi koleka na ndako na ngai. Mamu Titi kofingela nga mpe mwana nga bongo te. Ofingela nga mwana nga lokola aza mwana malamu. Lukanisaki lukubalisa nga na kuyeba te. Lukanisaki bokubalisa na kuyeba te. Singa bato, mwasi oyo nabala ye na mbongo. Nabala ye na mbongo. Mwasi oyo. Mais lokati okobalisa nga na koyeba te. Zala nanu na botosi makambo ya libala na nga nanu kutu esimbi te mwana nga ninga bala makambo nanu esimbi te. Mwana oyo obotaki ye. Ah? Mwana oyo yo. Eh, bandeko. Bolimbisa eh. Na ye na kanda mais bolimbisa. Singa bato. Tala papa bima. Te zala. Bima ndeko nga. Pekisa ye te. Tala moto mokusu. Eh, tala pekisa ye. Mais c'est faut avoir du respect hein. Voilà. Oye quand même. Ah, hein? Pas ça. Bon, oyebi ye te. Ozoloba bongo. Mwasi oyo nabala ye na mbongo. Yebaka yango lelo Samantha oyo aza mwana oyo aza mwana nga na bala. Yo kobalisa Samantha ngata te Samantha nayeba te. Kizengi ya Oyebi buzoba ozoloba. Soki nabe na leta. Yo longola yo. Yo mbongo. Bolingo bobomelinga.